Ma chair, que ça doit lutter. Ma chair, ne pas lutter. Ma colère, pas ma main, ma chair, de sainte. Ma colère, pas ma main, ma chair, de sainte. La chair, ma paix. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour, bonsoir. Na er écouté bien, on a pu se mettre en boîte dans comme on a eu. Ticket en zambalo la salle, bise sous bolam na mokola lelo. Oh, tu écoutes un sous libosso à la télévision, na bino libosso à téléphone, na bino. Merci beaucoup, na zambé tata. Oh, ok, à salle kenga na bino tout monde na sous na mokola lelo. Pe na zang cité soit copé ça. Merci mingi na ba mouré nanga. Merci mingi na ba mouré nanga. Bande ko bato soutenir na de près de loin. Ticket en zambalo la salle, bino bolamo. Merci beaucoup, na bande ko. Oh, yo bato soit tant na bino akota la ba vidéo ata pendant 5 minutes, ata pendant 2 minutes ezaki bison sto salam salam comme kande na loba kaka bande ko nanga liko ni moko pelisa ka moto te so to te ba ko ni bale mi sa to nde ekopelisa moto na sina lobe loko place wana yango to ena poko lo ne mission so ba ko angola to na ba ko angola bande ko nanga za ba kongole na bangole bison to za moto moko ye ba bina kata mabi ya star tv ba bibilo no sto eza na kati soko ngo sala perik bande ko nanga ko ezite te kontate toujours mabi ya star tv na numero wana tozana pa na service na bino toko poste bino pere ki na mboka nyonso tu ozali soki pe ozape na lisolo ya kopesa biso to beta oyo ko osunga ngana yo na kati ya komite na biso bande ko nga limera telefone ezana obengi kaka opesi biso lisolo toko zanga te ya ko leksango na kata mabi ya Star TV lisolo sala ko pasi lisolo monike ekoki ko difie biso nyonso tu na kata mabi ya Star TV eko sala beza ke tote ya rate bande ko nga na ebisa bino Nazo ba feedback ba bazo ba ke emission ozo sunga ba te belé ezo sunga biso soto ebelé pa mateta mutapesi lisolo ba ndeko nganga ipe na kuta na makamsu na kato ma mutapesi na lisolo omola lisolo na pe edenga pe esunginga ye ba ndeko nganga ko hésiter te partager vidéo oyo bo partager ngo massivement ba beza chaîne na biso mo ba kwa Angola ba bi chaîne buzo beza te polémique ezate chaîne ko tala ngo na bana na yo oza toujours à l'aise sans oublier ba ndeko nganga na pesi ba ndeko bazo soutenir de près de loin na pesi ba mbote mingi na pesi Christopher songo mbote mingi na kata Londres sans oublier na pesi JC Meya des boss ba bi mobali ya Aureline Meya na pesi mbote mingi na pesi Fola Mazambi mbote mingi sans oublier na pesi Dadi Ilenda mbote mingi na eko pesa mbote na babi na JP JP na pesa mbote bingamu na bilo na seki babi kolo kade na kisikiti ya yo deja ya yo angwana sans oublier na pesi patient muzingu mbote mbingi na mboka ya France. Merci beaucoup na bandeko oyo bozo pesa nga lisolo. Merci beaucoup na bandeko bozo considere emission na biso oyo ba kwa Angola pa mateto yaka tuju pa na kolobe loko na banobeta lisolo na nga bandeko na nga Lelo tozali na lisolo oyo esalinga mapasi mingi na motema yango moni na yoko beta ngo awa na kata mabi ya Star TV. Bino mongo pe oyo boroyoka na yasi mingi pe boro sepe anango te. Yango babiti ya komater partaje oro sepe anango te. Na yasi bozo mona body language na nga ilo na nga eza foma nesengo mingi te. Apopa lisolo oyo na zama telma shoke bokoki konzima anango te. Bande konangai naza lisolo oyo eza lisolo oyo pona komite na biso ezwa mayele tala bi komite na biso bande konanga ba kwa ngolo biso tozwa mayele eza makamu susu bande konangai biso moto komisa kango mabe makasi mon makamu susu ekoki kozala na gauche te mais biso to komisa ngo na gauche alors bande konangai
Ole que toi ou mela. Bisonu surtout toyebi moment où tozo passé mikolo ya ba coronavirus. Ngana toyebi. Ezala awa ezala en Afrique mboka nyonso tout toyebi. Mon peuple malade oh ba ndeko nozo beta mutu nyonso to. Bisonyo surtout toza bande konanga mingi toza na ngope na banzoto tozo yebate. Ozote mwana ba cet homme na banzoto na yo ozo yebate koza na ma oza na malade wana. Lelo boyo ki bande konanga boyebi ke ba system o nenge komi partout na mboka bimana se bozo na ba pe ba news. Ce que zo voyager bande konanga il faut ozo obligé. Et sengeli il faut l'accès certifié zo senga ke yo ozana malade ya coronavirus te pour permettre ngana yo to voyager. Pamba te to yebi bande ke belé barata mingi ba avion barata mi ba vol na bango du kola malade o. Yo ba bande ko nanga ya 6000 petit frère de Jésus il landa li solo partager. Balobi papi chesko moko na kata France bolanda lisolo ko sala biso bien makase sans oublier Bill Gates de Genève landa lisolo bo kebi ming na se ko pesa opasi na bandeko bazo sala yango alors bandeko langa eloko meminga awa ezaboye biso ba congolais ba ko angola da ba congolais na bangolaise. Esa likambo ko sala la capte bandeko langa biso ba kongole to se la onka kop. O moni ke loko rosa la kop ezate to tchaka mutu po to sa la kop. Me pote ba kop mso to zo sa la bande konanga, nga na wabe ngongo ze oko la kop aliwa. To komo sa la kop aliwa. Bande konabiso awa, mo skizenga. Voilà. Bande kona biso o ba van na mboka ya Europe ba komi ko sala COP ya certificat pona kozwa certificat ya coronavirus po avage nango bande kona biso ba ko ngolo ba komo sala ba certificat nango de ba komo sala COP nango eloko leta te awa ba koto mususu ezali okosala yango ofele. Ba kote mousou pe se ngo kene privé ou kene pe privé. Me eza lo fele, eza la yambo ngo bande kunangai. Eza pon intere ya sante ya nga na yo. Pot ke toye ba toza la maladi na ngo bie toza na yango te. Lolo bande kunangai sa ba kwa ngo la bande kunangai. Ba komi ko voyager yo ningi ko voyager to boyite oningi ba miso certificat ya moyibi na ndenga ya COP ki oza na coronavirus te. Est-ce que vraiment toza ko loka bi toza ko loka te nana loka biso ba congolais e loka COP te bande ko nanga to komi se ango COP. Bande konanga to komi sango cop certificat ngo salo bande konanga ozo salango fele to ko pesa msusu 20 livres ta msusu 30 euros 20 euros même prisa cop bande konanga zo bimisa mbongo na yo bande konanga nani aloka peuple congolais tina niveau ozo komi bomayo moko sans e savoir balba bon na français bon comprend pas na nzela mine parti vous d'accord je reste na le mabe e bande konanga malédiction ezo wuta wapi eloko o ezake okoki ko sala yango facilement mais tozo sala makamoko tozo comme ça makamoko passe na vie na biso moko. Et le commande konangai tokoy ko sala ke okoy ko sala ngote me tozo ngaka to sala ngo omona ke zata na sensité
ma copa ngwe bebe bande ko ke ba kulu esi la j'ai pas qu'on a fait ça ko sala ba copa mu sa certificat ya ba coronavirus ka na coronavirus cité yoro li kamo ba copa congolais to sana epidémie na kat na biso nzoto il faut que to sala ka copa na copa yoro ko sa été il faut que to sala ba copa. Mais pour ni bo salité que bon luka pe epidémie ya kisi ya cop ya coronavirus. Te meto linga ba cop ming. Ni chasse vous là. Pa mate epidémie oyo eza pasi ming bande konanga ya rosa la cop ya rumizono certificat ya coronavirus. Koto solo la bande konanga. Sami ma ko meto solo la. Tout solo la forma, tu es mal naïf, tu vas colober loco. Ah, il y a un certificat à COP. Oui, au matin, viens, ok. Si tu as un certificat à COP, tu as un certificat à COP. Tu as un certificat à COP, au matin, viens, ok. Tant que tu as un certificat à COP, tu as un certificat à COP, tu as un certificat à COP, tu as combien de personnes bande konanga yo oh ceux qui osent en moyer bité combien de personnes yo oh yo koboma tant qu'on quitte l'aéroport à Kinshasa parce que les solo bande konanga ils ont les solo à Londres ah tant yo quitte l'emboka à Kinshasa bande ko obazo yambayo quel dégât bate belé bon yo kopé sa maladie frères et sœurs. Eh hey, mon frère, eh hey, mon sœur. Tant que pas bimi pe n'aéroport. Ko long aéroport ti place sozo ke no revanda. Tombe batu bon yo miti bango, batu bon yo kouten na bango, batu bon yo pese bango mbote. Batu bon yo pe bango ba biz. Se jour na yo na mboka wana a Congo, be Angola bande konanga, oko kouta na kombe de personnes, to zala kan même batu. Si avant aussi ça séjour non en Boka Afrique, calculer bande konanga oko kuta abatu combien, oko bébé sa batu combien? Bato baya rotol bande konanga yi, ming tozola taba masque te, oko pe sa bango. Tant que bato bato zo ba malade wana ba memo sur banda kuna bango. Ke mouté ma babé congolais. Avant kuto mouta kuta koma nanda kune nanzela kute zana. A kopé ça déjà ba pa mate azon déjà pa na yo diaspora zo boma Congo diaspora komi ko boma Congo comment mte ma betu ko sa on se ba diaspora boy to ko mte ma beti na niveau pourquoi eh bande konanga ngano to ka quand même sonni bande na biso na Afrique kuna bande konanga ko liana no ezana ya pasi. Biso si ko tozo kende kuna na ba Afrique tozo me bango so mpepe maladi oyo. Suto bino bande kona biso mibale mferi sori na loba na lingi bino mingi. Pa ma teba to ba sute na anga miza mingi mibale. Na lingi bino mingi. Me il faut quand même to loba. To bo tozo kende kuna na Afrique bande kona so mibale. Bozo se respete te bozo to mape roba nganzambe te. Ale basi bazana simana bino bozo bimana basi parsi parla. Sko tande nga ukabala bana na maladi rozo monsa bioke na hotel o liembanga. Tango to liembanga na. Baso ino wana mikrobi. So zana nini o na coronavirus. Loko lo sala ki examete. Mwoto pesi jeni fia bato. Jeni fia pe mandeko nga pepe kia zana makangu nepe na mboka Kongo. Ako kepe na poko akuten na ye. Basa mbrase pia. Atike lisu kopene wanya lisuzu. Suko tala nenga tozo ma population na bisu na yebite pati madame Dauphin suko kolobani na lisolo oyu na yonanga toza la kamela mutema ki muto nenge bibelo biye ke toza la mutema libanga te toza la mutema chair tika na ebison deko bino tozo sala makambo wana.
Tout est bas criminel et belle babumi bat n'amboka kongona. Yo posa na kati. Osa na kati. Parce que tout ça les a crime. Ce que ayo sali copie na poto a. Na kini pe, on ressent un peu copie facilement. Quand on a porté à bande, on a un copie en zone léka. Et zone léka. Quand on commet des fois, on a kin, ce babi a annoncé la copie en bas de la porte, ma foutre à bas, on a 40, ce bas 50. Bo. Ok, on a INB, on a la copie. Bande, on a bien sûr, comme ça, ce bas quoi en gola, please, s'il te plaît. Mais tant que vous avez un bon macara, vous avez un bon macara, vous avez une famille qui est en train de se faire. Vous avez une famille qui est en train de se faire. Vous avez une famille qui est en train de se faire. Vous avez une famille qui est en train de se faire. Vous avez une famille qui est en train de se faire. Vous avez une famille qui est en train de se faire. Tout ce qui est mal à biso, bande qu'on a biso. Ne l'ouka ou sa la copte comme il copte. Bah l'ouka ou se so kiss. Y epidémie haute. Y a copte. Et le bien ou boketi pour une première. Peuple nini oyo. Peuple n'denge nini. Bande qu'on a ngayi. Ne l'ouka ou sa la tête ou sa lisa. Ne l'ouka ou sa la bande qu'on a ou sa lisa. Mais bande kolanga pona nini congolais bo makamu ninga ni congolais kona minute ase rwandais mutazo sala ngo be kabila mutazo sala ngo kabila mutazo sala ngo kabila bomimboka oui kabila bomimboka ngalo te ba bomimboka siko yo oyo to sala yango yo pa to contribuer pe kakati oza contribuer kana kati oza criminel bande kolanga. Osa sense makasi. Osa criminel makasi bande konanga za passe na mawa. Na ebite kisangala de Lisembourg, ce ko lobani na ka o nde konanga kisangala de Lisembourg lobani na likambo bande konabi so ba kongole bazo sala makambo yo. La belle Juju, papa la prince, ko lobani ni. Bande konanga, yo ozane etanso ko sala yango, bande konanga totika. Zwa kaka rendez-vous, ozono ka appointment na pamba. So ba ebi decho sembi biye bande konangai. Ozwi rendez-vous, eko wume la te. Oko sel sa ba examen, eza pa na bien na opa na bien na ngai. Kombe ba kongole bele a tozo mona bango a bakufi, ba yeba kite keza bango na kate ya nzoto. Ami vani kananda kwa zo ka ba setom wana vanda, bita vanda ne kaka. A que ça permet à Koufi, comme le comité n'a pas de quoi on a ton pétre batou, dans la malade de la coronavirus. Ce que ça prince, c'est que dans l'été, on a eu mais là, on a eu un point, mais dans le privé, on a foutu à 100. Ce 150, ce 140, bon, je ne me trompe pas. Il y a privé. On s'est dit, le babengio, tu ne vas résulter dans le téléphone. Eh, hey, et salinga passe bande konangai. Et salinga passe ma kase ya koyoka ke likambu oyo ezo salama. Na kata mboka Londres bande konangana certificat robimisate obimispe kaka. Na yepe mtozo bimisawo mikanda na bande konangai. Konsensu ne zato likola 40 livres. Nicolas 40 livres conseil sur les athées. Bande konanga azo sala bongo eza mabe makasi. Yo tekele mundeko certificat. Ok, pe kune pa bimpe na mona kasi no yo yebita pe sesko coronavirus. On yosko osani. Moni kezo bo mabato bimpe msounye sinayo.
ma batu. Bato ba ke na Congo corona ezate non corona ezabande kuna corona koti ba diaspora ba koti si corona na mboka ya Congo eza malamu mingi te. Oui to lobaki ke Congo corona ezate ezala ki mezala ki mingi te soko bande kuna na Congo ba tupe bele ba komo kufa na coronavirus a cause na biso ba diaspora a cause ngana yoba na poto. Pourquoi qu'on boma peuple congolais boye? Pourquoi qu'on tient biso kaka na passe to zo mikota kaka toujours na passe? Ndeko nanga please to tika. To tika bandeko nanga yi. Oui, to zo mona poto awa e komi mingi boring, e komi isolé. Sous ce paquet compagnie n'a mis aux autres bakangi. Batebele ba comme préféré na bamba ki na bango na Congo que va na Congo tita ma comme aussi là si ma zongi to boite. Mais kino quand même na logique. C'est le examen. C'est ngo kufa ndeko na kufa yo moko ko kufa na vazin note na vazin na ote. Comme bande ko na ote. Kuzo kante to bakati te ke ole kwe ya boy kokwe ya emo nga kwe ya kana nyosa tu kaka kabate ba kufa lango no. Kose ke poza lango peke fi mwoke becho makas. Ozo ye bato me lakam ba parastamal ba kisi soki bani ozo me la. Nde kono ebite ke yepo okufa. To bo te malo bande kono ozo kipe lango te ba o ba kufa bande kono ozo le kima one loko mokote. To le kima one loko mokote zaka grasi ninza ma seke ngana yo le loto lekana. Ngana lekana tefo muna ngana loba yo tala ngayi. Suko poko kosa la wana na force moko boye. Oebye ke oza na coronavirus ite. Oui. Kino sa sebe examen. Ba kongole bele bande kona nga bozo tala ngayi. Na diaspora ba kongole ba friki bele toza na ngo ba kongole bele toza na wa coronavirus. Yango moni toza mingi na banko. Kene maji. L'état de bique est tombé batté là. Yo, mon anniversaire, on a bien 10 personnes. De konangai. 10 personnes sont bien sa bande konangai. Tant que vous avez été. Mais coronavirus, c'est ce que vous avez été en Dakou. Ba maman bonito petre, ba mon ambok à l'Angleterre, a keneko visite mouta matanga na ya koufi. Azu korona na kata matanga. Na se bozo nan ba information, biso nyonso. Toto nan be information nyo satu bande konangayi. Toto ko sala makamu nanko, si te ple ba kwa angola. So ko za anniversaire no bande konangayi, to bo ite tan bande konangayi ola na video, bo pe sanga raison. Oye riske ke mboulo apu mobima koto, oke indika la ritme oyo, na ba ritme oyo. Ko so za anniversaire no bande konangayi, tchaka la photo to komela yo. So za beza kado, tchaka ba deta a banki no trotine lo mwen eloko. Mais obate ke na ben sika 10 personnes ma yele. 10 personnes ma yele o ben sinde kuna nga mwasa mobali. Obi kome baza na malade ba yele yo. Masolo mso tozo kena komite msa ba kwa angolo bande kuna nga eza pas pena mawa. Nde li solo mso na yo kake eza na lyo bande kuna nga. Na mboka France. Ser mboka mana kwa ye eglise. Azaki na coronavirus. Ya zwa na eglise aibie kaza na coronavirus ma zwa na eglise tanga zwa eglise bande ko nangai bino bika banat bana aibika ke mama okingani ansu mama memi mona kingana memie me konsensa mama na aibike azana coronavirus keke so lati masque me ozana coronavirus okoko za isolé te nanda ku lomoko yusko ke eglise ozo me mabana baninga oke eglise ozo solo na ba frère na ba sœur na yo na kati église bango ba ti ko yeba te oyak église ozonga ka yok église ozonga ka nzambe pe asale ope grâce abiki so na coronavirus wana oyeli susu pe ka na église wana oleki liboso ya cher ozo pe sa témoignage oza mutema mabe sœur comment on a te que nous on le qui liboso na cher wana kenjama salelo bolamo no
pas ma tête aux une église mais qu'aux en a aux en a coronavirus mais aux oya c'est quoi tellement curieux qui que au comme il m'a cassé au lieu de sa témoigner au bique aux hommes t'as peur courage au baquet t'en as banal quoi y a à la zaki na coronavirus mais nous avons salina grâce na biki comment les bâtons une église yo choqué na katamité malabango. Combien a batté belle l'église yo partagé coronavirus na yo? Pande konanga, ce que bi koza la malade wana, s'il te plaît, bon limse na mama cha mungongo. Vanda na ndaku. Engo batte ke ce que ke église ne ke bi kana coronavirus? Ce que za ndaku ko bi ka ngote na prière? Non! Non! Pas batte ce que ta na Bible. David, baba, Bible le bien ke. David a été toujours na présence en Zambé, bande konanga. Nati ko mon esi ka mon côté ke ba déterminé ce que mon présence en Zambé ango, ba lobi ke azala ki toujours na quatre églises. Non. Quand on a présence en Zambé ngo ba te ke osa na quatre églises. Quatre na yo mon ko fonda na présence en Zambé. Yebi ko za na maladie. On koko ke quand même église ité, o ba ke non na ko va na nda ko te na message na église. Non, osa hypocrite. Osa assassin bien assassin. Quand on a présence ensemble, mais nous battons quand on a la quatre églises. Non. Oui, église c'est comme ma bête. Mais ce qu'on a mis conscience, c'est que nous avons une maladie wana. Encore que nous église c'est collé un masque, que nous avons se protéger l'église. Non. Non. Combien de personnes ont perdu une église wana? Tout d'abord, nous sommes bannis dans le Konangaï. Tout cela rassemble tout au Kenya l'église au moins elle cause assez. Mais on s'amuse à masser, muter non. On est sali, on s'accoute, on mutma bien ma casse. On l'équipe n'a cherché pas sa témoignage. Parce que pour PCP, cher papa, ça peut témoigner que dans un cas coronavirus, na baoué dans mon église, ah ouais, nous avons dans la bible qui serait dans cette église, ah n'importe quoi. N'importe quoi. Et lui bâtit moi français. Oye batu boni boni obeti mabaku na kat église wana. Oye bi combien de personnes boni obeti si mabaku na kat église wana. Batu boni yo meme ki bana na bon église ama ngoza ki na masque me ozala ki ozala ki na maladie wana. Ozoye église. Bande konanga to chika ki mutema mabe. Koza na présence ensemble ngolo bate ki ozala kat église. Ce total histoire à David, David a ki toujours na présence ensemble. Na tiki ko mona teke pendant 5 ans na kata église mais église za mabete église za malam soko za na santé malaba ndeko nanga ozana corona virus ite na ko courageo ke na église ke na ko misanzambe ko fana na nda kute na bolinga njambe ba ndeko nanga soko bi ko za bien te ko ke no bebi se suba na nzambe te na kata église. Et c'est quoi la masque? Quand on est sous le bébé, ça te fait un endroit où tu as mis le dans l'église. Eh ben, de quoi l'anglais passe dans ma route? On a eu quoi comme de quoi l'anglais? N'en dis pas qu'il t'aura bien. Non, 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 c'est pas possible. Maintenant, moi, on a qui m'a dit qu'on a eu ça possible. Bah, tout ça, la bah, certificat, là. Ok, pour les rapports, bah, bête, bah, checker, pour vos pieux et l'équipe, bah, d'accord, ils ont les cas. Pas matin muto betenga lisolo onde kona sali en wazal na minute azan na Congo. Donc à leki na mon aéroport que leki azan na mona Congo azan ce que na mboka Congo. Bande kona nga please Tommy batela. Na Congo kutu kuna ngu bazo eza kutu ba ngu bazo kuna droit au ticket za phobie za moniat. Sa monika NHS, sa monika ke, eza nini, a, ezo e baotik. A kuto apartia aéroport, a, ozo leka, na bon mboka Congo. Congolais, please, totika kubombande kuna biso ba Congolais. Totika. Na ebi koza na soif mingi ya kosesa ba anniversaire. Na ebi koza na soif mingi ya kobimaka bimaka. Na ebi koza na bolingo mingi ya kotala bandeko parksi parla. Mais pour le moment, bandeko nangayi. Ce que tu as bima, il faut te protéger à ka. Bisou pa ko ngola bande konanga to za peteti awa lokola koloka. Masque to zo la ta te to se protéger te atamukie. Onza ba ko sala.
Nza pa ko sala. Bande ko na mama ka musuto invo vacanza me na katite eh. Nza be kuta la bi kutu ke to za la prudent lo ko la serpent. Pourquoi na batali se to za la prudent lo ko la serpent. Ezende mo na maladi oyo. Yo sala par na onze me par o sala par no te de mo ko zo protéger. Mon ensemble dali ko la biso to za la porte ko bateke makila na Yesu. Ezo bomba bande ko na bande ko ba kufu makila Yesu ba bomba bangote. To solo la quand même. Bato ba kufu belen na ibe na l'Angleterre ayo ke ba obanga ensemble te. Nini muso da ki confiance le ki place a kiza la confiance na la ti maskete. A cause on te mona azu yango. Peuple congolais please. Tomi linga. Maladi eza na mboka oyo, maladi eza na mboka oyo. Soko ningwe ba mandeko nanga, lata maske. Kwa bateke maladi na bango moko eza, bango moko. Oui, langaji wana, biso no sa tuto zolo ba, ungana to zolo ba yango. Eza maladi ba mindele zongi la bango moko. Oui, of course, yes. Eko zongi la bango moko. Me ifo to proteje bandeko nangai. Eza lokola ka oyo kaleza ki na Afrique du Sud. Tong maladi aside renyaka. Bazo pesa ba boto benga ba boti. Bozo ba boti bo lataka. Oui ba pesa ki bato ebi ki ba temo nebe kobo bo lataka ngon po bozo asidate. Me kaka biso ba Afrikien, tolo ba kinini. Maladi yo bazo kose la batu. Ba boti ba pesi biso, soko latiango eko bo mama ya mibali. Soki peko zitsa, bilo ka bona esi bo yo ba masolo wana. Mais le bande qu'on a surtout en Afrique du Sud, toi, ils ont marqué à Sida, ils ont marqué Afrique du Sud. Nini, toi, les qui t'aimes, nous avons basali, mais toi, ça la part n'a biso bande qu'on a. Toi, ça la part n'a biso bande qu'on a. On doit bimouler ti masque. Ok, église, condition aux à la maladie, lata masque. Ok, shopping, lata masque bande qu'on a. Oye nanda ku osukoli maboko na yo bien na maya moto. Ozui krimi na yo ya maboko, opakoli. Bandeko nanga, merci minga bandeko bo zui tabu landinga. Eza li sole pese yenga pas na mawa. Zaye ma telma dekouraje, yako yo ka li solo, o yo kopi msusu, toko yuko sala te, metozo sala. Na ebite ya wili mchene, 00243 code amboka soko lobani na bande comme so diaspora. Na ebite bande konanga, merci mingi na ba mure nanga, merci mingi na ba mure zanga o bozwi ta ya kolanda. Balobi tozakaka na mboka oya poto oyo ba mpepe onde zozwa batu tozo yebate. Bande konanga, to sala tu, to zo ba sirance pe maladi. Balobi, to zana nde konabiso ya Kongole, komune yanike, assurance. To koswane dimanche, live. Même pas sa bande konanga, soki ozana bezo ozwa, ozala sure ya maladi. Ozwa ka traitement privé. Pamba te mikolo bande konanga, ekomi pasi. Oko benga docteur nanda kuboyoka o aza okipe. Oyoka o naza busy. O full book. Omundo oza na maladi. Oko mo banga oken hôpital. Soki oza interese bande konanga ya kozwa assurance maladi. Kontate toujou mabia na chaîne ya mabia Star TV. Limera telefone eza na bande konanga yi. Nako kontakte yo nande konabiso. Oyo azo sala ba assurance wana na kompani na bango. Soko yo ki fir bande konangai, olio banga, obengi na yo, limero bako pesa yo, soza asire kuna, aza docteur privé akolande la yo, bako kuya nandaku, bien yo koko kende kuna, bien dengo zo santinzo to bako kuko tindolo bakisti na poste. Bande konangai, bobo sanate, o aza na disolo, bobenga toujou na limero wana, na zana beza soutien na bino, na zana bezo vma soutena bino bo souteni chaîne oyo pa matema lobo tozo bande kunanga na zo akote ya te mezo sunga komita so bako angola pa matena ozo ba feedback. Merci beaucoup bande kunangai,
dimanche oyo na kozala live na Facebook nyo sortu bo nga boye ba popo ya assurance bo komona ngo pe okota pe na YouTube intil kuta koloba ah bo mona ngo ekokota na YouTube. Merci beaucoup bande konangai ticket nzamba lola sala bino bolamu soki nzamba ye lelo na pokwa te tokomona na bino mbala ya sima bo benga bo pesa masolo ba encouragement la bino ekosala biso malamu mingi. Merci beaucoup ticket ba pokwa malamu na moto nyonso tu azuita ya kolanda ngai ba bizu na moto nyonso tu ba bizu na ba celibataire ba bizu na ba single manda ba single mada ba bizu na bino nyonso tu ba bizu pe na ba fiancé na ba marié ba ba pesa ka mutu lipa soki yaza na nzala te wana koyeba kolia bia kolia te yo pesa ka toujours la star lipa soki yaza na nzala. Ya ona dala chwate na lia kaka. Lingo pesa nga lipa tanga na tala nzala. Wano koye bala star za nzala beza nzala te. Merci beaucoup bande konanga. Tumuna ni mbala sima. Bye bye.